le bango azo quoi affirmant que notre bureau fait au là et ça bien té ba mosusu ndeti banane Adebayor Fivette Sarato là basa pene belé pena basa belé bando ba ken piana ah ba ken piana underdegen ne mutabarae Adebayor que noté montazo buma pena faire go là za DG Polo soit de bangazana na orchestre maintenant non on appelle na binoti ngai na deba vous arabes nous a bisika maro bisika quel bisika na ba ine toi na on dirait je crois otakilota solo masubanga bon na mona ozolo bape ozolo bana ko banga on dirait moi ba tokos de wana salibino pena moi ko banga pour na zomono pena oza pena mo cocotte te laisser les morts enterrer leurs morts innocent de makamba uti ko boma moto bino bozo ni news ni bozimbo tamusa yo tokos de mo mbembe kuduna nu ya soki chakal ba bomia ba nyati bozo ko kunda ngo yo tokos de mo ko kunda nanu ndeke o innocent bu ndeke ni yango wana 5e génération, 3, Natanga 3, Ferregola, Eric Wata, Maestro Fabre, pays dans mon arrière, bien. Maestro Fabre. Surtout, tu vas s'attaquer, tu peux faire chance. Tu peux faire chance. Inosbi. Moi, je dis mon mesco en français. Difficulté, on a un PC. Mais où est la vidéo? Vidéo, où tu as dit, on a un selfie, on ah ça la direct. Moi gaffe mon combat. Ils ont gaffe ils ont nuance. Terminaison et qui n'est nuance. Bino boy musique était papa. Musique yo faut en avoir une belle voix. Ils ont la voix moro beauté ya makelele to ya beaucoup qui là. Attention il faut la nuance. Oh papa. Ndesi elle va bilo mususu. Terminaison. Ils ont balana na nuance, ils ont malheureux là au lieu de là ils ont malu. Baoteka mwasi lo manike batie nguba ya 100 francs na somba nguba na sombi nguba na lie na melima ina lexi journée wana elima onzete donc na ebi des jours za pena moto j'ai ba pesi ka mpifona de matanga ya papa il y avait nga Guillaume Ahmed Bakayogo na papa na ngai Joski Kambukuta mais ba bossa na ke aigle père c'est akufi Internet nous sommes là Congo Lingana TV pour mona ba mamba kitoko so na tibotala Congo Lingana TV pour nga bomona ngandeni alors ezali chaîne moko ya kitindindi pe chakudidi sita bana mboka Congo Lingana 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 Toko Jenny Bosangue le meilleur #1 Babosangue pe bautana moka Voilà, très chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend, il y a R.O. Bokaptarabiso Pena, Nabaitando Iken Abino, moi c'est le prof, bien le professeur de Sorbonne, ou api, Topé Sahara, Inoussa, Topé Sarabino, ben faut, Bino, Bopé Sabiso Pena, confiance et à trop, et pourquoi pas, Nabako de Dieu Pena, émission Oepa, ya Mère Jack Love, Jennifer, sans oublier Bella de London, Monsanzela Linou, il y a Rolobé. Zate na pesi mbote na assistance c'est pas ya Die Badinga mbote isu c'est pas ya babi bien Moïse Ilonga Moïse tout le monde babi bien bo bakozala toujours ensemble ça rapena indu c'est trop onatra wapio na pesi mbote koto zali zapena le prof wapi pena et c'est pena to gogola momke na invité au boko découvrir pena moi kalaming te pena o wapi na kosenga pena na mo réalisateur ba ko fonga pena na ba ko benga pena invité na ngai wana nani Madeso bana voilà Madeso bana na si coronavirus ici déjà jamais ils ont là
coronavirus donc le procès on va faire là que va landela bato mosusu na ba vaccin ozo ba vaccin zo boma bato a peine oyete jamais kino asanuka banda na Zaire biso yo biga gisasa o gisasa voilà made so bana to yeba boni made so bana ba santé eza ndenge nini tout monde peut en forme ouais santé par la grâce d'Allah yo biga made so bana sera la sida cher boisé santé za plus que cher tout le monde a santé bankoi pour ceux qui balal tana ba boma été donc ba bénéficiaire qui na mko na moi itsuni même pour ceux ba pimela ki bango mundele ndazo ki poso ko tina besoin ya zara abogeli sénateur en vie donc moi no atika bilamba na défaut selon ça mais les net yo rappeler un artiste moko nani osusu Fally Ipupa wa beta kango na nzemone na bosani laisser les morts enterrer leurs morts on est en eza kashine to kasije o kasije donc ngana lingo mutala musique ya pornographie te o soki li solo li soko soki ni éviter donc ngabilo wana kota ngate ye kota kote ngazo ngate nga Ferrego la paluzuri ana pesi mbote azali moto ya Monika Boroni nazo nika bango Monika bango bazo nika moza brailler donc ma rappelle madeso bana yo mama mamba Ferrego la onga na benga ko na cacher musu utinda ngana pozo mamba Ferrego la cacher musu ndo cacher musu te ngana za Ferrego la zanga donc boko bosa na pe komone obenge madeso bana mbama otala madeso bana okaki nzembo ya Fally Ipupa na Prince New York de yo esa ki on ba sentiment toné batindelinga vidéo na ngote batindelinga yo otali ki ngote natali film même wana siko na biso ya na making of pour wana bitenga tala yo ka ba warrior famille warrior ba big ba lobela ngo fort que note nzembo eyokani yo ka ngote ba croyou mo banani ba warrior a croyou mo na bi baza bana eza batu ba fan ya Fally Ipupa ba croyou oh ba bien ba fan ya nani ya président Fally yango ba yoki ndenge nini ba yoki son na bango na nzembo wana sel ba onde ba yoki biso yoki te biso yoki na biso kuna bino ba golwa bo yoki te to mona gi kaka ve na biso moto mbodi kembe na pesi mbote na soda ngai o ya Nigérien Davido na mona na Fally Ipupa papa bino pone so bobenga na émission botangela nga bakombo moko boye ba makelele o ikréer ka makelele donc nga bino to ko matwa triche mosusu ko malo zuki nando na ebide nga bakombo wana kokotsela nga ngote na kotsela ngo ba komo musu ko zong sa corona na mboko ne na beti besoin katani on comprend pour biso tanga na bakombo ya batu penata mais faut tanga ya sa fierté na extérieur du pays. Bah c'est rare on peut te kenda kinde tika ba bambango mabanga ba président Ferré ba ba mi mabanga mais tant obi dans l'extérieur na extérieur on a kati to libana wana Cameroun ba mi mabanga pa bana on rappelle tangi ngamboka ko to tangi ngamboka te nga binde tika ba bambi mabanga mais ba wana nya po biso beta biso no po biso no to yoka na matoi ngape na zaki pete ndo yoka na matoi ka ndingi komeli biso apo taka café toubé ou taka Cameroun et tina qui ça donc pourquoi pas les solomo ya Cameroun et ya pe ou te comme solomo fondé c'est ça ndenga bo fonda ki wana ya impressionnant ndé pe ba ko fondé les bino ko ba bi ke bino bo ba bolinga ba bezu boza ba to bezu sko bino boni o wapi Ferrego là ba concert ezaki annulé ezaki dû à quoi que concert ezalaki vraiment ni était ezalaki na jour ndeti omoni biso na mboka o nous a rappelé na ba jour na biso que ezaloko la ba jour moko bo férié donc jour férié mboka okimaki artiste moko te jamais to ko benga to tout fait bino jour ngo artiste ezalaki pe na programme pe na concert et aro tout fait bien okimi botiango le 20 non papa yo kangai azoka ezalaki ndeni biso ndeti biso awa tozaka na ba jour que le mumba kufaki jour président Kabila ya kufaki so ba jour wana yo uti na lobé fosoki Guatemala oye aller ba pesa yo journée wana beta aussi longtemps Ferrego là ba papa wemba ba mission na biso mboka ba faina banda ko ba savourer férié ba pesa ote ezaki sko ba jour wana au moins loko epusaki ba concert wana ezala annulé ezaki bon ti semaine wana tu yaki rattraper pe ezaki ka inondé tu omona chéri mo beaucoup ta yemba rapper na ba Côte d'Ivoire wana akokaki te aye donc alinga ka savourer. Mais au version c'est la toute première fois. Toute première fois pour na Ferrego la palzuria.
oh yo qui te ke moto moko akata ki papier Paris Foot kanda na ya créer analyse moko to pasteur moko mabonze koti bien te a créer analyse moko oh ce yo qui pas pire petit à faire rigola. Regarde-moi Kenda. Regarde-moi, je savourer et quotidien ma église et comme beta na santé avant pasteur bana maté. Mais toujours karaba nungu suite car ya bureau faire rigola on dirait aux autres travail bien te marketing a bien te toujours au fin artiste fallait pour pas mais binomo en soi et ça boza pena na ki professionnalisme te wana eza maloba na bino ngai pena ndenge nga na ebeli makambo musique donc ngai koloba ke bureau zo sa mabe po bauta ke Côte d'Ivoire ezaki concerne quoi bureau kala mingi to yo ka so voyage moko boy donc bureau po batu bazolongwa na ebite yo po longwe ngai nga po na longwa fo ye moko via koma donc pour ça na ya yesi la pine nanga mais na olongwa te pour yanga na eza signé pena to ebisika ni ntoko aza na ke petit ngai Francis ba collection je te laisse ici continuer chemin na yo mais aussi longtemps soki ka koza envie ça ni nangi bungi mbeli nangi bungi mama sili azoki pota na palem bala moko na se révolter pour ngana muta wa bongo pour basarato la ba débailleur ba fivette ba lobeli ba beti pena c'était trop suite à bureau ya faire rigola mais yo comme si ozo couvrir to ebité yo ozara en face chérie na to pour ba msusu o bazaki pene faire rigola bazolo bango bazo ko affirmant que notre bureau faire rigola et ça bien te ba msusu ndeti banani a débailleur Fivette, Sarato, là, ça peine belé pena, c'est belé. Baken piana. Ah? Baken piana. Ah, under the game, mutabarai. Là, on a kundara. Tangela combo mutakufa. Laissez les morts enterrer leurs morts. Mazo continue car on a dit ça au bomarai bien thème à la mouki. À la mouki, ne fait ça la mouki bon à tempo ya maman na ya ça na wake no zuwa. Oh, Made Soban. Ba mani kenyo su bazolo bageno biwa faire go bien thème. Bon ya rokota gibo ba sileb sangai. Mkanda ya drogue ça la moto to comme méchant. Ah, qui bo ba rota mais na drogue. Kassit. Ça dans mon gibo ba te facile kanae. Mais ce que yo mona on est ni biwa faire go là. Biwa faire go là, ils a Kano, Kardasha donc ils a vraiment c'est très fantastique donc là on a le bana biroté. Bureau déjà ba tout ba yo Karadan lo ba ba vieux polo. Ba vie baza bien donc ne bazolo bageno te yene mutazo bo ma faire go là. Nan. DG Polo. Abo ma faire rigola ndeni ya okuta move wana. Yaza mosali ya faire. Jamais kozwa maloba likola faire donc jamais na eloko koboma. Botika kolatsa vient nga polo makambo wana donc aza pena na makambo wana. Wana pena na okaka ngo epa ya débat que noté mutazo bo ma pena faire rigola za DG Polo. Soit débat ngaza na orchestre wana. Mais na no mona pe na binoti. Ngai na débat. Vous avez bisika moko. Bisika quel bisika? Na ba ine toi na on dirait je crois. Ota kilota solo masuba ngana za bisika moko na ebino bomo saka na batu. Vous mélangez les choses. Ngana saper. Si on a vu dans la firigola tanga wana puna autala no ke Pecho c'est un soldat. Donc ngana donc na za grand soldat pena donc ya lui encore. Mais pas tela ba yo figurant na ba clip a firigola yé pas figure a azayi figura pena. Afira ki le rôle nani? Bonga bakatelanga ti musique. C'est mec qui est pourtant ba benganga pe c'est mec qui belepi bazara ba c'est mec qui te. Nga wana na lika na pesa makambo. Lelo mo ki ne komika c'est mec. Non ka sou Fabrice maestro Fabrice na pesa mboto azoto ki samadi sou na brique eska kokoka. Donc ozole ka pe na ba clip ya ba Jonani Awilo Longomba. Taka via fouti. Ça perd pompier. A fouti. Billet des États-Unis tina ki sasa ke luganga na matongi ba tingi bandala yazunga na bandala tozungi matongi na pisi makambo moto ezikisi moto yo na niveau na madeso na débat boza niveau ya kuliga mo niveau te pour carniveau pété mais on torchon ngana moto simple voilà c'est un torchon talagai donc pamba bolongo la ba kombo ba anti-valeur wana bozolo baloba so bandwe kele na banani misili soki binzangi yo ce pas non bureau Fiegola c'est bon tes bureaux ça bien bureaux ça bien ngai na pion na sawana donc ba masalanga ba gérer zamba ba ya vie ba Rosini Lumeni ba pinanga pichu botoko ba Guilhem Vakala ba yambala donc bureau ça bien bien bureau ça va on dirait le monde na température mususu po na habiter eza suite car ya marche à faire go là eza pena
boza pena na classement te mikolo. Quel classement? Na marché boza te. Marché ni. Marché triangulaire on. Bon na mona ozo bana ko banga. On dirait moi ba tokos de wana salibino pena moi ko banga. Po na zo mono pena oza pena mo. Cocotte te laisser les morts enterrer leurs morts. Innocent de makamba uti ko boma moto bino bozo buka. Ni news ni bozo tamusa. Yo tokos de mo. Bembe kutu nanu ya soki chakal ba bomia ba nyati bozo ko kunda ngo. Yo tokos de mo. Boluka bo kunda nanu ndeke o innocent bu abu. Ndeke ni yango wana. Mwana na kota azoke na ngwana ese ya kokoka. Esa koki. Bo tso mona ke moto boma moto ali atika ebongo ta matele na chubobo. Taka chubobo ya na ngoli baya me ba mateli ya kufi donc abraye. Donc minute ma trop donc ma na morgue mais yesko na morgue to sukele ma. Nini ozomona tokos de d'après yo. Ezani elo ozotanga tokos de nga pe liba ba kombo ba science occulte nga na avant na lo ba kombo fona yeba elakisi nini to mikolo eza bom ya Fally Ipupa ezaki eza deuxième par rapport ya ba volume o ya tokos 1 après tokos 2 un film a vaide to série otoni na comprendre toujours sangani o soiranga masolo malesa bana mazili to nini papa fo eba makambo ngai na saper mambo libomo soki cocotte soki nani un jour payé par obenga yo pe se figurer na clip mabe oza te soki amoni ke ngai nde ya boye nga pe na za ngate nga pe nazaka moto kota la polémique wana ke kota polémique te so ndeni natala pe place au kende so moto alata bien nga pe na osala clip a bien bo poza Fally Ipupa lata mabe nga lingi bilamba ba mpana forme ali batu bazana ba mpana forme omonde aboye malamu oza na mpani ya chombo to landa réparateur mais soki ya forme ezalo ya mpana mutu donc bobela mutu on va pas bobela mutu donc biso d'ailleurs d'après Fally Ipupa ebola tate te d'après ngate yo moko po monaka d'après ngande d'après ni d'après biso tout au monde c'était nga 3 musiciens au balatara bien Papa Chéri Ferrigola mamoni venangai la 5e génération. La 5e génération. Amo mutu nangai wata pa kanga ne bien 2. Papa Chéri kasi. O ben la 5e to ba mise congolais. 5e génération, 3 natanga 3. Ferrigola Eriche Wata, Maestro Fabre pe na mona raya rapide bien. Maestro Fabre. Surtout tu vas s'attaquer à tu peux essayer chance. Tu peux essayer chance. Inosbi. Inosbi. Made ça voilà. Yoza makasi uzakande. Kana na nini papa? Uzakanda. To linga biloko ezo mona na te mondo yo. Omondo lo tselinga lo ba jin. Na mona ko ba wata. Yo podon ya boyete mais o kimi onde to ya pe mais o komaki te mais o ye kaka. Merci na sepelo. Merci beaucoup. Au moins, c'est munine boy. Mais le ngoro il a ngasu ba Dior posana ngo. Dior mais tu metara. So kuta na koko ba Christian Dior. Christian Lacroix donc on a beta c'était na tumba yo c'était na baka na ekuluzi po mona ka pe maka. Made Sabana. Bon, Made Sabana. Clip wana oyo innocent à réaliser même. Tout le monde côté mususu ndeke akufi tuebi moko ya artiste na biso ami bengaka aigle siko kene ba clip ba bon ba réaction bongo ebite za ba conflit ba polémique moko oyo un jour okutele mabe te un jour te albeta li solo o amoni na katsa mokili le monde de Jambique moto mususu yo commence à faire yo moto zo kombo ya ndeke monsieur notoza na mapapu ya abilité ya kopungwe mais pas mbenga tigre obi yempa mbenga tigre mazaka tigre poza na se yo mona tigre yo ya na lance no moko boyo sa ba jina tigre mais ndeke ko kakola na kaka taka mona mo kaka kakoli pa ko ibwe ba bata chobobo voilà et bino mona bena bien te or azan ndeke moko boyo ebi yiba ba soso bato yaso yebe rôle mona ko kombele oh mais qui va pas rose fait tiga tombolé tiga moi mkia aza gentil wana film à dessin animé papa et oui tiga moi mkia gentil aza gentil mais ya mwana mkia oya komeli déjà ko kota chasse ke ko landa papa mukolo na mandefu na ina makelele twin akangi ya bare yozo sanga mwana mkia yo meka ofa voilà nous continuons au pays Made Sabana te bité léopard et au kana souté
par rapport au pays à sortie Nabino et ça rajouté et ça dit à quoi hein bola il s'agit et ça bokanan pe na makambo toto passé na ngo pandémie ou ya Covid-19 ou sali que monde des ala moins menacé yango sali bongo mais léopard ils en ngo ils ont divisé ngainde na bengana ba massa bengana ba yuma na bengana ba toro na bengana ba donc na bengana na ba PD oh ça comprend on a bengana na tikalanga moko attaque union sacrée biso bouleur ba onde ba bengana kiyo bato bele ba ko bengana mutu moko nda boyina ya bengani nde bango mo ate ko to ke makelele bu ba gangi ke boy soki yolo ba olela oke boy ba olela donc bato bazolela kaka madesu donc alors succès na mboko po sombango batankuki kuba ya bazonga bato yo eloto ke Madé Sobana. Moi, un mot à dire, na ba misenyo surtout au basala rapena musique moi bien par rapport que non mikolo to lingi sous bêtise te balek ça va clip mon roi président fali pour pas aimer pena ba chanson moi kitoko pena ou puis bêtise ezate mitakate to éviter yo moi un mot à dire. Ouais, bah un mot à dire mon konzi koi. Ouais. Un mot à dire nangai toyi baka ba titre na banze moni to ko yembisa po tozo bota bana na biso baza trop attentif parce que ba biloko ekoti ba sat ba canal sat ba canal to ekoti et komi trop bana ba komi trop éveillé pour bana ba loba pe ba français tant ozo yemba ba chambre ko bwelo lilolo soki nini kolo na ebeko likolo ezaki ya lor mbongo mais na moni artiste babi président Fergo la zana moi difficulté au yemba français koyemba français ndé koloba koyemba moi nzembo moi mais ko na français difficulté on a opesi yango mais le yo tala vidéo ah oh atiagi ando azoyemba tie selfie boye azoyemba à ça la direct moi gaffe moko ba eza ba gaffe te ils ont nuance terminaison et qui na nuance bino boy musique te papa musique yo faut en une belle voix hein ils en voix moko boité ya makelele to ya bukungu ikela il faut qu'il y ait la nuance oh papa ndesi ela babilo mususu terminaison ils ont balana na nuance ils ont malorola au lieu de là ils ont malu tu vois et bon nga on soit na yo qui sous champ ozo ga champ na te donc pourquoi bino bata mokili analyse va ça la time match na mais est-ce qu'on nuance na terminaison e balani et puis moi sentiment musique eza passi nga na sali un mois na ina na pesi bana ina mbote na kata solfège ba panzanga ka terminaison ce qu'on comprendre ba faire rigoler ba yembi sko trop po ozo bisanga français bi ba chant faire rigoler yembi na français po kaka ba composer chant oyo ya nini oyo regarde-moi et bien kisenga ki banani ba Céline Dion balonga na ba koma ba ya lisusu ba na kotala mais to moni Steven Wonder a komi kombo ye ko miso e compliqué ka mais azoko makaka po ba yemba parce que bino na ebité botangi na ba école nino bo ya ko juger ba français faire rigoler on comprendre nzemo na regarde-moi obi ndenge banane sile o comprendre moi idée na regarde-moi nazana idée nango izanze momo boye donc papa nzembo wana zoko lio tondi te oyemba te oyo vimbi libumu na ovimbi matama no pakoli choko yebo meka ba hôpital na hôpital générique na bino oyo kanité ba parasé oyo kanité boy suko beta sous générique oyo ba pomba tu comprendre te oyo kana pété ça dit à quoi générique ba pomba générique faire gola ça dit torsini boazo bin faire gola torsini bolo va bien te ouais ça dit na ba torsini bazo bina te wana za ba conception ya ba conception donc makambo torsini responsable yu plané na ebelo rôle on appena bo torsini nga sara ba musique na za saper à torsini te so ezaki ke na la tarabilamba torsini wana ngomona nga na torsini na bima encore que moi je suis un sapeur, je suis là pour éduquer. On reprend encadrer jeunesse montante, jamais na rosa iloko. Mais ils ont conception clip pour que tout le monde a chaque jour bien torsini. Ils ont les cambotés mais fait encore bino bozami mama be moko boulwa bandoki donc beaucoup lukana mino kama kambo bofana na coin moko boue dame zo simbate loko zo simbate ale bo créer ba mo analyse ndeni ne ko musique ba pomba non fera pombate yo moné catcher yo mona da concert ba landi boazo bimsa loko la pour na ka na ko jongo pa ya ba journaliste o wapi to benga ba on peut ba attaché de presse un mot à dire na ba attaché de presse o wapi fait go la
bapekisa kombo na ye mais bazo continuer na kombo na ye attaché de presse nela attaché de presse neti ba Ken Piana ba Manike ba baza pende belé penda Ken Piana ye azana mototo azana nzete donc na ye barate amoni classe ba pekisa ba tuté ba kenenchik ba tsaka pe ba mbila te mais belé ba kenda te Ken Piana nanu pena a colicité na makambo ngana bi Alain bino ne bobenge Ken ngana bi Alain tanga uti bautaka bauti na Gemena bauti Gemena na serne moko boui azaka kwa kara na sima boui bakenda ba selsi ba siriji na ba mikili mesimba rati taka ko kola ta kaleson te po wa sera ke Ken Piana kwa kara elegi makasi point kwa kara eza makasi donc ekoma egi bakena ba sirigien tout ya monde bakokite bakoki opesa bako zo satan na ngote donc na yebi bango bien na ndeko na moko boui ya fou Nabenga Mobutu pour le leader Moussou comme Mobutu bazoa qui vont partir en dégoût ya liboma. Donc tu connais bien l'histoire, je connais bien l'endroit, je connais bien l'histoire. Bana kitambo bayo ki mawa banda kino na kambo moko ezaka na kitambo babendi batalika papa na bango gagner mbongo na pemi ya kosomba lopango koto ya mai ya chwenge kuna na kitambo donc hermonde mbule beti boye tebite kuna soendeni mawa nanga yango wana obongo wapi Manike apesa ko mbote Mandike wana nga pena na ebite so aza pena mwasi po so aza kata mwasi na yeba ta mwasi ba oteka mwasi lo Manike ba nguba ya 100 francs na somba nguba na sombi nguba na lie na melima ina lexi journée wana elema onzete donc na ebite so aza pena moto po même si go moto wapi fe golo inga kanchiza francs te mai anan les journalistes ils n'aiment pas bien appeler batu pena ya fali pour papo basanyela ne Mamari comme Mamari yo la net Ken Piana mamba par rapport à Mamari oh Mamari Chel Mamara zara Chel la wa bona boye akambwana fo kana soni yo fo kana soni ya kubimisa molo yo ngapena kama made so bana zawa pengo lubila yo kana soni ya kubimisa kombo ya Mamari loko wana lo atango lo ba Mama Marie obenge nani Mama Marie traité ye lo la mutu mo so ndeni omoni batu mususu bazana ba ebi sens ya bo mama ti ndeti na ba mois ya bo mama bwe ponga le 23 au anniversaire na nganga na mwana ba mama ngana mwana moi pena ba mama na vina nga faire gola palzuria oto ko yemba ba anniversaire mikolo yutu bolika na ba deti bambe femme d'affaires donc moto ebi sens ya bo mama ta tuna biso ba orphelin otozwa ko kufela mama aza na ebiti mama aza nani tokoka ko témoigner monene ya mama ti donc bateau bazo sala ba analyse wana soki Frank Stoma soki nani soki Frank Masoko Msorozo Miozo ye akebana ye donc pour taper na ba fort tout donc yo soki vungu les o envier yo to ils ont tenu l'invitation robela mutu bade sabana to na suka moi ba dernier mot na et puis ba dédicace ça là ba dernier mot na ngi ozalate pona na kufite ngai nazali na ndenge tu boko ya bo salanga lokola valdi na bino eze moliso banzambe donc na sengi na ba fan tout na bosani moi question o elingai na bi eza vadi azui boboki malade na suite ka patron na finga fego la bino nde bobwaki ya imutaka les jeux tonde te omoni na mokilio ifoko yeba batola ba ferigola ba sambela makasi nzamba ebi bango tango bazora de ata bouddhisme eza lo sambo papa le sambo moi nanse me pas sambelaka on comprend hein malgré bombada na ndika mais eza lo sambo on comprend donc tant ozolo ba makambo wana tant ozo sala analyse faut senga na nzambe pe ape so mayele pe ki analyse ngo eza na ndenge ya bosolo soko eza na lokuta pe ba milongo monsieur rattrapera kangaka ba firigola ba sara pe ba tuma be pe na mingi te azana ba charge na ya zana bana na ye babi valia za yumtakala maladi wana fallait zo Ken Piana aki mutakala fala tani bilamba boye bilamba za ngo bili ala ta garantie pour yo mutakala yo ko finga mais il va subir conséquences faut subir les conséquences chercher les dégâts mais supporter les dégâts il fallait le bilamba là il fallait le bilamba tango yo biki mutakala yo ko ta makambo ba tango biki no za pa mo ka finga rabatu
faut eba mona mokilo bino ba chroniqueur lelo nazomona iza likambunde ya bezezo sa bino participer ko luka nzela nini o s'en sortir au kende ba memangai ba memo ba memo yo nani o sala nini ba musu ba kenda git memangai ba memio ba comme so na poto ngo musu ko bimate Afrique du Sud to memaka ken piano bi makambo sala ayiba ba lutu ba fourchette na hotel wana na ba esui na ba provision ba saka lo solidien chombo petit jeta somba bika akima akokisa ba séjour te akimina loso non soni ma famille moko be médiocre on se comprend siko babiloko wana donc on en a assez donc tolobi trop ba chroniqueur boy ba makambo sala ba parents ya bana c'est ça bozo éduquer bana bino nini boko finga ka batu pourquoi quoi ko finga ponga peso fingi firinga na otika hotel na koya ponga lo ba ta rigola de tina mama tala siko taka na lo ba débordé tala kana lo ba faire rigola so buna papa biso no kanga papa maboko faire rigola betaille mais ce ça ira bundana qui na melina na kabola bango po bango trésor ngando kuta epa na yo ko akokate trésor na trésor na koti na kata mai ye hola ngando na badio akokate wana biloko basi ça c'est pour les femmes en pas na forme les guidons bokola no mwana asila ka makilo ke ni na hôpital mabanga moko ta religion keba apokolia nie olia nie uso mutu ekobela mutu donc ye bigaka bambote na ngai na bera de presse des amunda base solide de faire rigola ya dada ngwa bana ya dada mundosi na kati ya bandal bana tu ya bandal na mikilina ya matungina ya kave ya kisasa mobana lela bino trop ba numéro nangeza plus 243 ya Willy Moucheni ya dada mundosi 81 45 94 934 mbambote na ngai na Emile Ondi Mafweni la fondée ya na kati ya Paris wana les amoureux de Caire en Paris Odette les Sangouli na kati ya Suisse na bosanité vient na ngati timo futa na moni le susu papa Ochudi olobi migenyema anani te na bularo ngope sembote anani papa koko tsana ba kombo ba kwado te ngana sola makambo mission bato bazana mo eloko peut-être ba bira do bana eloko et do muzamba ana eloko papa Ochudi pe ana eloko Mireille la japonaise be ana loko papa na ngai juna jama na ya fifi fitir ana loko on se comprend vient nga wilo longo papa na loko fait rigola par jour ya très li loko jibe pia na papa chéri ana loko fali poupa ana loko voilà na ba héritier wata telo yozongela ngapete fali poupa ampia care Oyo, omoyo, na comprendre yo, oyende zuopo ba étaler, ba bétailler c'était mais na zo épargner, on a juste à laisser les morts enterrer leurs morts. Ma kamuna na innocent gaité. Kasi na silisa ki déjà na luke les cimetières ou na kokunda po matanga na moneza négligé ba pesi ga mpifona de matanga. Ya papa il y avait na Guillaume Ahmed Kayogo na papa na ngai Joski Kiambukuta mais bobo sana ke aigle père c'est akufi na bambote na ngai na filo goma na kati ya Luanda les amis de Sarkas Kosi na kati ya groupe na ngai ya WhatsApp na moni Gaston Bakajika et Gaston Bachala na moni sous président Babé Bakajika balobi motema malamu yaza simple koleka wara na kati ya mosquée Junior Mala isa tonton Aundu Kumo Lili na moni masana ngai na Porto wana Chancel Mbemba de midi na moni sous masana ngai ya kala to bibana na firmer mobile ndombe malgré kabarate mais na peso bambote nanga lisusu na mwasi moko ya pembe la japonaise Blanchesse Kiala bambote lisusu na afifi et bien afifi pe abiso asola bien donc na pesi bambote chroniqueur akenda te ba diembeli c'est na saki ba memaye comme à l'école pour donc biga biso tozawana ba mère na ngai Odette bambe femme d'affaires maman swana na mafuta na pesi bino tout bambote ba balingaka ngai bambote na bino yangwana na pesi bino bambote donc na lela bino trop numéro na ngai si na pesa ki 0243 81 45 94 934 na moni masananga en sur le zolo leader C14 carbonisation masananga échappé bino tout na lela bino trop na yopé na voilà Amade Sobana
Pas de soucis. Voilà. On est ensemble. Très chers internautes, c'était avec un réel plaisir de recevoir pour vous Madesu Yabana Wapi. Après, ça sera toujours une dosa. Bon, mais ça, toujours, na rosenga pena na bino, boba ko partager mission oyo, boba ko emango ce que c'est pesi bino, bobo santé ko s'abonner, yona no s'abonner na chaîne oyo, sans oublier na pesi moté à celui qui est derrière la caméra, Messi Lionel, hein, na bossa été en assistance, Djemba Dinga, Moïse Touloumouni, na pesi Iget Singeni, depuis GB na pesi bino so moté tout au bateau no so lingangai na bot Jali la Chama Nyamola Caleb, babi Caleb les Tambostin, na pesi moté sous et pas ya hein Betty Lobo, hein, babi bino no tout bozala zalara pemenga ya les profs et ça nous ça on a mis le pénal tout prochainement. Bye. Internaute nous sommes la Congo Lingana TV pour mona ba mamba kitoko so na tibotala Congo Lingana TV bonga bomona ngandeni alors ezali chaîne moko ya kitindindi pe chakudidi sita bana mboka Congo Lingana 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 Toko Jenny Bosangue le meilleur #1 Babosangue pe bauta na moka Jenny Bosangue la patronne la mongo il a Babosangue ba mongo